Bonjour na bandeko balandi na biso ya Bongania Media. Vraiment bambote ezwami bino esika nyonso ezwami bino na ba internet nyonso bomesana kolanda biso. Marakujaela babi mwasa mokuse vedi na makambo ya milai, la métisse noire, la femme qui solole. Donc toza wana vraiment mpona kopesela bino bainformation nyonso boza nango besoin. Toye lisusu lelo, nazanga moko te. Merci à toi, Dimitri, hein? Bongani ya moto asimbi bilili vraiment, hein? Babi bogamo babombami na nsima caméra. So oza vraiment na besoin na ye, benganga moko vraiment, hein? Osola na Bongania. Merci vraiment. Nazanga moko te. Dimitri akobalancer caméra, tozwa invité na biso, ase présenter, boyeba ye auti wapi mpe kombo na ye nani. Bonjour mami. Bonjour, Marakuja la métisse noire. Miso kitoko makasi, hein? Ah, gloire à Dieu. Ah, bonjour mbote na bandeko nyonso oyo balingaka mingimingi, surtout émission oyo. Nayebi ke boza déjà ya osepela ntango bomoni Marakuja. Kaka nde alobi, aza ye moko te. Mopanzi ya, pardon, ya Marakuja eza na répertoire universel. Nde kaka naloba toujours: facile à garer mais difficile à manipuler. Autrement dit, mama RFI. Mama RFI. Merci, répertoire universel. Mama RFI, boyebi ye déjà. Toyambi ye mpona kolobela oyo eza ya motuya vraiment, oyo amemeli biso. Tomesana komemela bino kaka basango ya kitoko, tomesana kaka kosalela bino oyo nyonso ya kitoko na Bongani ya Média. Mingimingi nde bos'abonner, hein, na Bongani ya Média, esika nini bozwa bafilm ya kitoko, baémission ya kitoko, basérie télévisée nyonso eza awa. Soki oza na besoin mpe basaleli mosala kitoko vraiment, bafête, matanga, olingi bafilmer baptême, fête, anniversaire, donc Dimitri Bongani aza wana mpona bilili, botaka bilili kitoko. Et sans oublier vraiment, a toza na AZ Flat. Bozomona kitoko boye, AZ ezwami na Kitega 177 Wileri. Okoti na ngambo ya Lingwala nde ozwi AZ restaurant kitoko. Nyonso kolinga kolia eza awa na kati ya AZ, avec notre gérant Olivier Omelanga, hein, gérant moko asololaka bien. Bozomona bachambre eza kitoko, makambo tu kitoko. Répertoire universel, mama RFI, tomoni yo lisusu lelo, oye olateli biso ampani boye, mama Afrika. Vraiment namoni makambo eza ya koyinda awa, hein? Répertoire ayaka pamba te. Répertoire, omemeli biso nini ya sika? Merci beaucoup Marakuja pour la parole. Ya olobi eza kaka de ntango bomoni, premièrement ntango bomoni tenue oyo, mo fo bojuger biso mpe na batenue. Bandeko na nga, ntango omoni tenue ya boye, yebake makambo ya série ezali, makambo ya série ezali. Donc répertoire aleka aleka te mpona koloba bafutilité, mpona koloba babêtise, mpona kocréer bapolémique, mpona koloba ya buzoba. Oyo bayebi répertoire, gloire à Dieu. Oyo mpe bayebi répertoire te, Nzambe akosala grâce, boyeba ye kaka, parce que Yesu azalaki Nzambe, bato nyonso bayebaki ye te. Misusu babengaki ye Belzebul, magicien, moyibi. Misusu bayebaki etaki ye Nzambe. Donc répertoire aye vraiment na olobela mwa mingimingi lisanga na biso ya bamama bomoko eza na Switzerland. Omoni Marakuja, nga alobaka kokaba to kosunga eza don parmi badon spirituel ezalaka na kati, parce que moto mosusu akozala na mbongo ebele, aza na makoki, mais aza na motema osunga te. Azopréféré akende ne soit asalisa anniversaire, alesa ne bato oyo basi balialia déjà, basoso kala batonda, bamela bachampagne. Apréféré agaspiller mbongo ne, puis na poulet moko akokoliaka, alekaka mwa moke, atiki oyo etikali, babwaki, bapesi na bambwa. Olie osala bongo. Eza na bamama, lisanga bamama bomoko baza na Switzerland. Bazosala mosala nini, lisanga bamama bomoko? Bamama na batelemi et surtout basambelaka, baza bana Nzambe. Batalaki ke bato bazosouffrir, babandi nao na mboka na biso esika bango bauti awa na Congo Kinshasa. Bamonaki ke mboka eza vraiment malamu te, mwa mpasi ezali, bandeko na biso mosusu bazobota, bazokobima bahôpital te, bazokangama kuna, mbongo eza te. Banani, baorphelin bazali, bazonyokama na home de vieillard. Bandeko na biso mosusu baa na baprison, baboyi na bango. Yesu atuna bango ndenge akoma na Bible: mokolo asuka na kotuna bino, nazalaki na posa mai, bopesa nga mai te; nazalaki na prison, ya kotala nga te; nazalaki na nzala, olesaki nga te. Mosusu aloba: ah Yesu, heure nini ozalaki na prison? Aloba ni bato bozalaki na bango na mokili. Et c'est par là mama Gode, mama Lili, mama Pélagie, mama Joana, baza ebele, mama Mado, bazwaki likanisi, bayabi te. Tosangana tosala ba mama bomoko baza na pona kosunga ba ndeko na biso batangi te bazui makoki te bayeba kotanga oyo bayebi ta mosala te mwa metier bayeba kosala mwa metier na bopito ba ndeko na biso bazo nyokwama bazangi ata seringue misusu bazo kufa mama marakuja meme pona penicilline na pambo po batobola bango akufi pe bazwaki likanisi wana tomeka kosangana po tosunga bango yango nga moko repertoire etake mwana nzambe natalaki non likanisi wana eza bien. Na bi bon nga moko moto ya liboso pena na ndimi na nga na telema mama Beatrice mama Mado mama Gode repertoire alobi atelemisi dejà bendele na Ndjili donc Tshangu mobimba na Bumbu na Makala to sensibiliser ba mama ba mama ba moko kati na Yesu tosangana quand meme tomeka ko soutenir initiative ya ba mama na biso bazui na Switzerland eza vraiment likanisi moko ya malamu. Repertoire universel eza likanisi ya malamu eza na Switzerland bongo awa sikoyo adresse eza wapi bobandi ou soit bolingi bobanda ou si bobandaki awa eza dejà po oye kopesela yango. Merci Maracuja, nakoloba boye Awa toza na adresse na biso oyo nakotanga nanu awa te parce que eza eloko moko ya sika mais adresse wana eza kaka momentalement esika tozali mais avec le temps lokola yo ozali Nzambe soki akopesa biso pema akotika biso na bomoi nakoleka lisusu mpo nalobela na confirmer adresse esika tokozala na makambo mosusu tobanda osala oyebi repertoire atongaka na tozala mpe na besoin bandeko mosusu bayebi métier te baye ata nga moko repertoire na kosimbisa bango tonga baye benefice kotia ata ba bouton ya pamba Ba benefice kotia te tirette na machine makambo ya kosala eza ebele vraiment makanisi ya bien ezali ye moko maman nationale Gode akokita na decembre donc tango akokita nayebisi yo donc bendele ekweya te donc mabele ekoningana po bato bazo souffrir ebele baza na besoin bayekola ba metier basala misala mais makoki eza te. Bato ebele bazo souffrir repectoire mais tokozela kaka maman Gode ti na decembre pour le moment bozosala ba action moko te bozozela kaka ti maman Gode akoya ou comment? Pourquoi pas? Babi ntango Yesu aza na bomoi, biso nyonso toza na bomoi. Lokola biso Yesu aza na ngambo na biso, masungi ezali. Kosunga liboso ezalaka mbongo kaka te, okosunga moninga meme na liloba Nzambe, meme na conseil. Okuta ndeko mosusu azwi decision, ngai nakosambela su te, pasi. Aza na nzala, azolela, yo ye kaka osungi na mateya, libumu ezolela cruu. Mama Marakuja, nauti oloba tout à l'heure ke omoni soki oyebi mosala, nayebi ke olonga nzala. Bandeko na biso wana bazoyoka nzala parce que bayebi eloko te. Na mutu na bango bagage eza te, bazwi makoki ya kotanga te, bazwi makoki ya kosala metier te. Lelo soki tolakisi ye mama, omoni olie ovanda boye, vanda teka ata manga, ozokata ozotiela ba papa mungwa, somba nguba, kalinga, zwa yekola kotonga, yekola meme kosala esthétique, kobongisa mwa suki, atie yo maquillage boye, nayebi akozwa mwa un franc. Donc epa na ye nzala ezala lisusu te. Voilà. Nde kolonga nzala na RDC. Non, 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 maman, nalobi bongo te. Mais makambo ya kosala eza ebele. Na kati ya ba mama bomoko, soki deja oyebi oyebi kotonga, nayebi ke yo nde olongi nzala. Soki oyebi deja ko pecher, babaka nini, lakisa mutu ko pecher mbisi, ke okabelaka ye. Lelo mama repertoire akoki koya asungi yo, ah mama akuja zwa 1000 francs lambela bana ata matembele. Olie bongo lobi sikoyo okolamba na nini? Ok, soki nalakisi yo, ah landa nga esika nga nakendaka, nasalaka mwa metier. Lelo soki oyekoli metier, oyebi metier no okovanda pe ozwi cliente no aye, ah mama salela nga ata uniforme. Nayebi okozala fière ya kopesa facture pe ya kozwa mbongo no okolesa libota na yo. Ozomona c'est un peu ça, eloko ba mama ba moko batelemi po ba apprendre ba ndeko na biso baosala eloko te, bayekola mosala. Tosunga pe, lisungi pe ezali na kati ya ba mama moko, lisungi pe ezali ndenge na ota oloba na ebandeli ke kosunga eza parmi ba dons spirituels. Mosusu aza na bozwi mais akangi yango pona ye pona libota na ye. Mais ba mama bomoko na Switzerland, lisanga ba mama wana basangani po bameka ko soutenir ba ndeko oyo batangi te. Moto atangi to futela moto ba etudes eza pete te hein mama. Donc il faut ozala na volonte wana. Toza na bakonzi, ah toza meme na ba pasteurs ya minene na mboka oyo. Mais po basunga ezalaka mwa pasi. Bango nde basengaka mabonza kaka lelo tour ya bato ya 1000 dollars lobi tour ya bato ya 500 dollars mais baza dejà na ba mbongo bazo sunga te bomoko yango eye. Eh vraiment yango na eza motema eza don spirituel pasteur mosusu aza na don ya koteya aza ye na don ya kosunga te mais babi mama Gode Mama Lili, mama Joanna, mama Mado, donc ba mama na nga na tellement nalingi bango mingi. Vraiment, vraiment Nzambe apambola bango, bazui likanisi wana ya ko soutenir, ya ko soutenir ba ndeko baosala eloko te, oyo bayebi kotanga te bayeba kotanga, oyo bayebi kokoma te bayeba kokoma, oyo bayebi metier te ba apprendre ba metier. Et puis tokosuka na te tokosunga ba ndeko baza na ba prison, oyo baza na homme de veillard, na ba orphelins, en tout cas makambo ya kosala eza ebele. Siko awa na Kinshasa bo démarrer quand? Parce que toyebi na Switzerland ezali déjà yo mambo ya décembre. Awa na Kinshasa bo démarrer quand po biso tokokita pena na caméra na biso, eh, na Dimitri Bonganya talaka mikolo libala marakuja na Dimitri Bonganya mosala penda kitoko, eh, tokokita biso tolingaka penza buka mona buka kwikila, eh, beloba ba Congo ekolo mosusu bo excuse nayebi kaka wana na Kikongo tokokita vraiment na caméra na biso, eh, tozwa vraiment ba image awa ndenge ebandi parce que na Suisse déjà ezali awa bokobanda quand? Mama Béatrice, omoni marakuja alukela ngai, omoni makambo. Bon, yango loba eza ke ntango naloba benayebi mama Gode azolanda, azoseka esika azali. Napesi ba gros bisous, ma mama chérie. Eh, nalobi boye, na Kinshasa déjà bon moko se etelemi. Nga moko répertoire naza wana, nabi nga moko nandimi na meme ekulusu wana. Omoni Yesu, eh, azalaki na bayekoli ti bato nyonso bayebaki Yesu atambola na bayekoli, bayebaki. Na kati tozokende mpe Bible trop, bobandaka esima mikolo mikolo oyo eloko yango mpe balobelaki me tomoni na biso malonga te. Biso mosusu toyaki mpe wana tomoni malonga te, babi trop parler mpe tue quoi, eh? Baati nde. Est ce que malonga neti nga malonga nanga eza nde nayebaki eloko te, nayebi alphabet français te. Ntango oyebi alphabet français, eza fier na yo, eza avantage. Mais malonga yango wana ti nayebaki nasalaki eloko te. Ntongo etani kaka nabimi, nalati bilata ta nakeyenga yenga, naozela nasengaka bambongo. Ntango baapprendre nga bomoko eye, baapprendre nga yekola kotonga, yekola kosala esthétique, eza fierté na nga. Mais malonga yango wana ti ningi naloba, Jésus atambolai na bayekoli, bandima te qu'un jour Pierre awanga na ye. Ekoki Bible trop, mama. Mesana bongo, naza mwana Nzambe. Identité mama répertoire ezala ya mwana Nzambe. Moto moko abengaki nga na États-Unis, abi répertoire baloba lokuta, lokuta abai na utu akobengo pase ngai nde naza boye. Après émission fo nabenga moto alalobela. Pesa numéro, nalinga yango. Donc soki acontredit nga, seka contredit Bible. Eh, nazala fanatique ya Jésus, donc kuta osala basembla. Nga mpe nazala fanatique ya Jésus, bolimbisanga, pardon. Naza chrétienne, nazala fanatique ya Jésus. Nalinga so naoloba makambo na nga, naprouvaka Nzambe, eh, na mwa moke oyo nayebi na Bible. Bato bandima te ke Pierre un jour awanga na Yesu, mais tomona oyo eya awanga na Jésus. Ntango Jésus akokende na Gologota, nga nakasaki peut-être Matthieu ou bien Pierre akomemele croix, mais bango nyonso bazala te. Tomona eza na ndeko mosusu abimaka ye komema croix ya Jésus. Donc eh, merci papa. Simon de Cyrène, comme ekimaki nga nde ayaki amema croix Jésus. Ok, parmi les 12 apôtres à Jésus, batanga na bango Simon de Cyrène te, mais na ngonga suka azwaki ngolu. Nde na babon moko mpe eye na ngonga suka, toprofite tozwa ngolu. Nga répertoire na ndimi namema ekulusu wana o Simon de Cyrène amemaki magode. Donc bon moko eza kotelema. Donc nabi Njili, Bumbu, Selembao, Kimbanseke, donc totelema makala. Donc répertoire alobi andimi omema ekulusu wana. Tokosensibilize bamama, surtout mingi bamama oyo babangaka Nzambe. Tosala vraiment mosala, tosunga bandeko baza na besoin. Bayebi Nzambe te, bokozwa bango te. Eza problème te. Babi Yesu ayaki mpona bato ya masumu. Lisanga bamama bamoko eza église te, s'il vous plaît, eza église te. Mais tokosepela mpe na bato bayeba Nzambe, mpo tolinga te tosangana na bato ya mabe, na bato ya kisi, esimba te. Babi lumière na ténèbre ebalanaka te. Donc bamama baza wana, tokosoutenir bamama, tokosunga bamama. Surtout nazoyeba bamama na ngai na Switzerland kuna, bamoko déjà etelemi, etelemi. Décembre nayebi biso mama okita caméra yo moko, okita sur le terrain, omona. Bande report ti esika tokosukela. Donc tozala vraiment parce que biso toabata tembe makasi. Bonganya Media, biso tembe vraiment, tolingaka tomona vraiment. Oh, ya solo mama. Donc oyo naoloba eza sérieux, eza sérieux. Na bandi mama Godo azolanda, azoyeba. Donc azala surprise ntango amona makambo oyo, parce que ayebi te. Nga mo lokola nabi nandimi namema ekulusu lokola Simon de Cyrène, namemi kaka yango, nabi nakota kaka makambo yango mpo namoni eza yango bien. Bible elobi: si vous avez goûté que le Seigneur Oliaki déjà mwa part na yango oyo elobi. Ah bon, nazalaka mpe ya matérialiste te. Répertoire mpe azala na motema asunga. Adife esalaka mpasi namona bandeko na nga baaveugle baotambola, mama sunga, papa sunga. Entre te eza na bato mosusu bazosunga bazo musicien moko kaka atangi nkombo na bapesa 10 000 $. Entre temps musicien wana atambola ya na motuka ya ba 20 000 $. Comment motu azali ya na makoki, ozobakisela su makoki, tandis que motu mosusu aza na besoin même ya 1000 francs oyo eza na valeur lokola ya 1 euro, azozwa te? Esalaka nga mpasi mama, esalaka nga mpasi makasi. Yango mona répertoire mpe azala na susi wana. Nalie eloko te, nalie eloko te, nafuti transport na nga na ye ndenge tosololaki na ye. Nalobela lisanga bamama bamoko na Switzerland, c'est mpe ça. Ok, merci. Répertoire lisanga bomoko na Switzerland, eh, bamama babi bosangana boyebele. Lisanga bamama yango eye mpona kosoutenir, kosungana, tout ça, tout ça, hein. Ana veta mwasi oyo atongatonga yo mpenza, otongaka tongaka na yo, mais babi lisanga bomoko yango oyo. So yo mpo kosepela, yo ozalaka na Paris, okende Suisse, osangana na bamama, eza bien, eh. Liliane, mama na Mateo na Wezembek, so yo mpo kosangana, okende na bamama, eh, na lisanga bomoko, ezala bien. Répertoire universel, tokomi okende vers la fin ya émission na biso. Maloba na yo eza nini? Okoki koloba mpona conclure et puis opesi numéro ya téléphone et mwa bambote na baye. Merci mama. Ya koloba, na koloba moke kaka. Conseil eza ke lisanga bamama bamoko équipe kaka te ke na Switzerland. Même bamama baza na Belgique, na France, boza na Irlande, boza na États-Unis, partout bozali, na Allemagne, na Canada, na Hollande, lisanga bamama moko etelemi eza na Switzerland. Soki bokosangana, esala mpe bien. Ndenge biso mpe awa tondimi kosangana, tondimi komema ekulusu wana. Balingi kosangana na bango, bakozwa bango ndenge nini, bamama wana nyonso? So balingi kosangana, adresse ezali? Adresse ezali, mais pour le moment naza nango te. Mais nakoleka, nakoleka na émission na so nasololi na lisanga bamama na nga. Mama Goda aza wana, mama Béatrice aza. So nasololi na bamama Joana, nakoleka so mpona apesa adresse. Bamama oyo balingi kosunga lisanga bamama moko, babi mosapi moko elongolaka sili te. Tosangana sangana mpo tosungana vraiment. Baza wana, bokozala kaka le bienvenu. E ya kolobela eza kaka ke tozela arrivée ya mama Gode na décembre. Akoya, ntango akoya, nayebi ke bilili ekozala, tokotambola nde kaka ngai na koloba mingi te. Yo moko omona nde mosala esalama. Bango kuna bazosala, nga mpe kote oyo mama répertoire nazosala. Nazanga moko te, toza na mama Tete. Mama Tete mpe aza wana, tozosala na ye. Mot de la fin na ngai eza kaka ke bambote na nga mingimingi vraiment. Bolimbisa ngai, nasimba papier mpo naza ordinateur te. Bambote na nga, premièrement napesi na mama nationale Gode de Bomoko. Mama, simba toujours bendele, ekweya te. Yesu aza na ngambo na biso. Nayebi toza bafanatiques ya Jésus. Bambote na mama Lili, mosungi ya papa Emilto, toujours na Fribourg. Bambote na nga na mama Pélagie, vrai chéri. Babi mama Pélagie, vrai chéri. Pourquoi pas na Joana Matuzolele, mama Joana, mwasi ya nzela minu, mwasi ya pembe, nabengaki sans défaut, sans tache, zéro faute. Donc wumela na yo. Merci mama Mado Mungenga Pedro enga ye, mama Mado Mungenga Pedro, la métisse noire. Oye mama Mado Mungenga, métisse noire. Mama abota bavrai chéri na bavrai jo, Monica, Sandra, Jacques, Exaucé mpe Darel, toujours na Delmont. Donc ewumela na yo mama. Grand frère propre Aimé Tana, bambote ebele na, pardon, na Jérique, mobali ya José Tana, hein? José Tana la japonaise, bambote ebele. Répertoire alingi bino mingi. Eh, bambote ebele na mama fondatrice Béatrice Ituli. Mama Béatrice Ituli, bambote ebele. Mama, simba bendele. Babi bo moko toujours ekweya te. Donc toja, tojali mpe tokozala kaka. Mama Joana nde nauta oloba, mama Joana taille avantage. Merci ebele, merci. Oyebi nde tosololaki. Donc ezala yo mama Pélagie, vrai chéri ya Tatu Mak, toujours na Fribourg. Bambote ebele. Pourquoi pas na ye mei na Panama, nabombi kombo sono te, baoyiba. Donc bambote ebele. Bon, moko toujours, tosimba bendele. Babi avec Dieu nous ferons des exploits. Numéro ya mama répertoire, téléphone eza plus 243 089 56 06 573. Plus 243 89 56 06 573. Bagros bisous. Ok, merci. Tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Balobi ya malamu tozwa e ya mabe tobwaka. Biso tozala wana kaka mpona kosala mosala na bai oyo baluki biso. Biso mpe tolukaka bato na bainitiative oyo ezosunga, eh. Balobi loboko epesaka, eh. Yango wana nde oyo place bato balandaka yo. Oza bambongo na ebele, yo oza makambo na ebele, oza pasteur, osungaka te. Tala fondation Bomoko lelo yango eye. Bientôt là tokozwa bango, arrivé na bango na Kinshasa. Merci vraiment, tokomi na suka. Merci à toi Dimitri Bonganya, moto asimbi bilili. Merci à toi Junior de la sagesse, grand gole na kati ya Lwanda. Junior de la sagesse, mobali ya pembe. Pierrot Malanda, mokonzi ya baterroriste na kati ya Bruxelles. Dadi Manaka yanga ndeko, moto aza charge olati ya marakuja na kati ya Belgique. Et puis salon de coiffure eza kaka moko na gare du midi chez Dadi Manaka. Soki okoti, okobima ndenge moko te. E Ana Veta, mwasi ya pembe, mwasi oyo atonga tonga, azotonga baflat na kati ya Kine vraiment, eh, mwasi mobali ye wana ngai nabengaka Ana Veta na kati ya France. Liliane, mama na Mateo na Weisenberg, zala yo. Evanette Bindanda Landu na kati ya Belgique, Floribert Kalombo Kansongo na kati ya France, pourquoi pas Afioti Ngoma Motema Mado Ngoma et Augustin Mantezolo, eh, papa na Dani Mantezolo et Jerry Mantezolo, Sola Ricardo Joao Vie Makambo na kati ya Portugal, précisément na Setúbal, na Setúbal. Et ambassadeur Raymond Singa, j'ai envie de manger, chef, j'ai envie de manger, j'ai envie de boire et j'ai envie de te voir. Ambassadeur Raymond Singa, Beni Nadia, Mama Générale Internationale, moi Sanjela Minoué, LB Bokungu, Wenge TV, na kati ya France, zala yo, awa. Donc, merci à toi, gérant Olivier Omelanga, na kati ya AZ, cadre oyo tovandi ya kitoko vraiment. Ba gros bisous na balandi nyonso ya Bonganya Media, Neuf Lumière Ngala, mon papa. Gros bisous, bye, à la prochaine. Marc Toko Telema. Bye.